Salut, coucou. Bato basunga bazawa. Mais na tour na bango basunga bango te. Na yebise bino ke to solo la. Na bayi to beta mo le solo. So zali awa. O yebi ke no ngande eza bona sunga kana libota na sunga ka partout na oleka na sunga na motema mo sensible. Na benga bino ba hypersensible. Donc motema mo ya pete. Na koka ko mona pasi ya mutu te. Na lekisaka pasi ya mutu te. Mais na tour na nga so ezunga muto sali sanga azate. Muto sunga nga zala te. Na ko mo lemba. Muteme ko mo changer. Pourquoi na libala c'est comme si ba utiliser ngai. Na famille ba utiliser ngai, na ba camarade ba utiliser nga. Eza nini na lembi na okoka sute. Landanga bien. Yokanga avec beaucoup d'attention. Eza pona yo message. Oyebi na mokili nzambe ndenge asali batu. Asali batu ya sorte na sorte. Eza na bato babenga bango ba haute semence. Eza pe na bato baza ba semence moyenne. Eza pe na bato ba eloti. Bango fo bataila ka bato. Mais eza na bato moko baza haute semence. Bango baza nzambe asali mutu moko. Ya bongo si masali 1000 personnes, 2000 personnes. Asali mutu moko ya bongo si masali soki 100 personnes, 200 000 personnes. Mais mutu wana moko azo valoir bato belé. Ça veut dire que na kati ya mutu wana atie ba capacité ya makasi o ekoki ko nourrir ata mboka quartier mobimba to famille wana. Batu wana babenga bango ba likonzi. Autrement dit babenga ka bango ba source. Source ça veut dire que esika o mai ezobima. Question tomi tunaka. Pour na ba vanda na ba province na ba mboka. Nga na zala déjà na province. Na kena da na source. Ton na ramwa mukie. Toki peut na source na ba ferme. O sentir que ebota yango moko ezobima. Le fait que bima batu bazoya osani kotoka. Mboka mobimba wana batu balamuka tongo. Bache biloko na mutu. Bakei na source. Voilà. Na ba bidon na ba sai na bango bani kotoka mai. Bani kotoka mai bazo mata yango ezo sunga bango. Mais sikoyo, question tokomi tuna. Est-ce que source wana ezo kauka? Source wana e kauka te. Bon. Est-ce que so mona de amuta uti mboka ye na source kotoka mai. Amemi mai na mutu na epo sope la source. Eza impossible. Batu bayaka kanda ba cantine vide ba ekotoka. En aucun jour, source oyebisa bango que non, nga na lingi susu te, bino de boya opianga mai. Te, source aloba mingi te. Oh mona. Donc ça veut dire que nzambe ana batu oya sala. Azana ba hiérarchie na ye. Oh comprendre. Totanga bien na Exode lisolo oyo ya Moïse. Totanga lisolo Moïse. Ezana parti moko Moïse alembaki. Bon comprendre hein? Moïse alembaki tellement à servir batu nyonso tu ya mboka wana. Et loro sikoyo batamute ya malamu bato basungaka balikonzi ba comprendre te parce que ba ko se faire ruiner. Tu es accessible, trop accessible. Tu es partout. Na ba problème nyonso mike yo wana, o mona likamute yo wana, o mona likamute yo wana. Totanga Bible me yoka bien. Alors, kozelaka te basunga yo parce que za source. Obi ke mukolo source afungola munaka lobie. Bopesa nga mai. Batu ba okima. Yango moni ke tango na ba problème. Basunga ka ote parce que esprit na bango. Ezo yebisa bango que toi, t'as pas besoin de leur aide. Yo, oana côté moko faut que no luka aide. Eza pa na bango te po bango ba na capacité ya opesa o aide te. Aussi mon président de la République ake osenga caporal Muroboe. Aide général a mampinga. Ako osenga aide pa ya caporal. Aussi mon caporal akamo oh. Mais qu'est-ce qui m'arrive? Yeko mokonzi, yeko na bambongo, yeko na pouvoir. Azo senga nga aide po na sana ngoni. Omonike ba comprendre yote. O senga bambongo. O tenga na mbongo te esprit na bango eyebisa okay.
et bisa bango que uyo za na mbongo ba peut sauter parce que na kati na ba sentir mbongo yondo zo yebati yondo yeba note ko ka source yondo yeba rate ko coopérer na nzambe direct yondo yeba rate ke soko fungoli munono po belela nzamba otinda bandeke pona kana yo bandeke ka mutu bayaka ba corbeau bato yebite mutu bayo salisa o pourquoi pour yo lisungi ne utaka pankolo uzana mutu musute wa comprendre yo pour yo mtasala obongo asala obongo il faut sosola pourquoi sosola te pourquoi zoni okwama okoma rolela kusenga partout yo problème na solution na ngeza mabolongo. Ah oui, Moïse a souffert na désert. Moïse a omona bisika obele la te po bango nyonso bana Israël ba otali la kai. Moïse tona posa mai, Moïse tona nzala. Moïse moko mone leki makasi po batu nyonso bazoya ka pana e Moïse kanda omoni Moïse mo pa kota te. Po Moïse a comprenait été que il faut pas zela que batona ba attendre, ba aider, ba comprendre ba comprendre yote. Mais Moïse il fallait qu'il ba kotia ba limite na pas ba lisungi ne guta wapi. Lisungi ne koko guta pa batute. Lisungi ne guta pa nzambe. Oya kitisaka mana, oya fungola ka robinet, ezaka nzambe. Donc yana bateau konzamba sa ba leader. Ba tout mo fois en contact étroit na nzambe yokanga o souffrir pour en contact na nzambe te ozonio kwa malelo obi ba utiliser ngai babua kingai balenga basisinga nyonso na tika lelo te batu bakini tika na ebisa o yaya zonga na contact na mutasala o a obotisa sumai na source oui zonga na contact na mutasala po ayebi ke na simana yo batu baza ebele yende mutasala o mai asala o source ye mutasala o sani ye mutasala o yo zali po batu bayara otoka pana o elingo lo bateke no to servir mokili mobimba mais lingo talisa ke to yeba ko utiliser o nzambe atekat na biso mingi tozo utiliser o nzamba atekat na biso abusivement. Yango to aussi là. Yango to beba. To tiki n'importe qui a accédé na bomo na biso. To tiki donc alors n'importe qui aye a toki akei, aye a toki akei sans permission, muso azo ya buka. Azo a toki asisi a fingio a sakani na yo. Non. Il faut y ba limite. Il faut placer ba limite na bomo na yo. Il faut y ba bandelipe souka ezawapi. Et puis, que tu dois aussi te servir. Il faut à la limite en où place nini parce que aux amutu où ils ont réfléchir. Kani sara lobby. Parce que zelanga na ebisabino que source abota rapeka source. Yo leader. Yo source. Yo likonzi ya libota. Orobota peka ba likonzi ya libota. Bana na yo ba rozana nature na yo. Bango pe na tourna ba sel sa bango te. Yo ce que foye bakapeke na osunga bato na zo misunga na zo sunga pe ba oyanga famille ba oyanga bana mais souvent ba leader ba sunga ka mboka mobimba mi ba bosani bana na bango moko ba bosani basi mibali na bango ba bosani bango moko omoni ke tango ba ko utiliser ba solution na ninga mabelo bozo ba soute mais yo foye ba ka elo moko contact na nzambe uko katate po yenda za na sena yo yenda oboti so mai yenda kozana kati na yo aosala kozala oyo zali parce que asala yo moko pour représenter 1000 2000 mboka mobimba na kati ya batu wana nde babimisa ba président na kati ya batu wana nde babimisa ba leader ba konzi ba chef ba likonzi ya famille eza ndenge nzamba sala so se retrouver kati na batu wana uyebi identité na yo te luka omiyebaka déjà mi luka o comprendre pourquoi na sa boue so comprendre no oyeba ni yo sala ndengo ko bondela oyeba so to bito tanga bible to mona Moïse a souffert na likambo batebele ba souffrir Moïse a komaki épuisé
et beau-père naye Jetro azaki papa ya Sephora amoni ndenge Moïse azo nyokwama donc azali ko vanda na kiti moko boye bato nyonso bazoya pa Moïse po Moïse a jugé bango pona nini po Moïse aki ne loko bato banaye ko ya koluka ya solo ba solution et pas ya Moïse bato anzala bato ba problème bato aboye ye azaki lokola juge azo kata makambo mais Jetro atali abi oh modèle oyo ozo sala makambo et simbate botanga kuna voilà. Et ko simbate pourquoi? Parce que okolemba. Non seulement okolemba, bato pe bazoya pana ba olemba. Na makambo nzamba linga sala pana yo simbate. Alors yo problème ezana okoki ko banda okataka ba makamba bato nyonso touté. Linga o créé une sorte de hiérarchie. Ça veut dire que ba makamba pamba ya mike tika bato ya sekuna mutu bakata yango. Alors Jetro a pessié l'isolo ya hiérarchie donc a créé au eloko ba bengi gouvernement. Lui il est le président, a sali premier ministre ou azali loko la chef ya ba 1000, a sali ministre ou azali loko la chef ya ba 100, a sali ba commissaire de zone ou azali loko la chef ya ba 50. Voilà, on continue comme ça. Ba o ya sekuna ba chef de zone, soki chef ya commune, je sais pas comment on l'appelle encore. Hier azo traité makambo kaka ya commune wana makambo famille wana jusqu'à ce que tokita na ba chef du quartier pas azo traité ka mamba quartier ozo mona yo makambo yo koma pana yo c'est des problèmes graves ba problème grave ndenge ya pana ondo ope sa solution mais ba oyo kuna ya setika bango moko ba bundana nango bango moko ti ba kosilisa soki pene ye ndongo ezo simba te nde ye pana bino nde ye pa na yo po boye okolemba okokate o amutu ya tobosana rate botanga ngona Exode 18 obandi na 13 na 27 au mona conseil au G3 pesa ki beau fils na ye pe asaleli yango esalaki kitoko esali ke Moïse apemaki yo oa trop accessible ba problème nyonso ya ta famille, c'est toi qui règle. Ba problème nyonso ya ta quartier, c'est toi qui règle. Tu t'es fait trop accessible. J'ai trois moni Moïse, trop accessible. Oh kufa, oh kauka, oh beba. Ya moni, et qui moi conseil nanga. Mutu oyo asungaka, yeba limite. J'ai trop akateli Moïse, ba limite. Il faut savoir mettre ses limites. Et puis côté o ezala ke non yo mawa parce que balobi asala lokola hiérarchie botaka nde président za yo ko senga aide pa nani il faut senga pa nzambe po yaza likolo yo pe ozape bongo wana muto senga aide te nzambe ga ne muta ali sungi nayo akotinda bato yebite oke obeta ba porte moko comprendre te ba ye ko salisa mais bato ba mesana ko mona ke yondo sunga bango ba sungo te batu mingi pe baza attiré pa na po ba monika yo sungaka ti po na kati no ba trouver source ba trouver mai po bango ba na posa omela y a pas moyen aussi de trop les condamner mais yonde ya lopangu no kanga source lopangu no kanga tia kade na muto kota kuna yondo permettre tu es trop accessible au mona ote so na sali boso na boyi ba koloba ye kolaka koloba non na o monike o ekomi abus ngai moko pe naza à bout de souffle parce que j'ai trois tala bi Moïse a okufa so a continuer à modèle pour Moïse pe yimoko alemba kitala akota kite du quoi ya bakanda il fallait poser ses limites il fallait se mettre à l'abri donc il fallait s'occuper quand na makambo eza grave yo moko pe contact na nzambe parce que Dieu t'a créé comme ça oza fait na matière moko eza différente na baninga msusu tu représentes 1000 personnes 2000 mboka mobimba. Cela dépend de l'eau parce que vous allez haute sémence. Et là maintenant tu souffres. Oh souffrir parce que au kabwani na ye kuna. Ye o mtasala po yene mtazo kaka ye mtazo alimenter mutu musute yene mtazo ni lo ba corbeau yene mtazo ni lo ba pigeon yene mtazo ni lo ba étranger pour ba kosunga yo parce que yo hotel la kaye po ozali kolo sokyo ye bakate non informé le lomi ye baka changer façon bonde là lo banzambe osalanga source maika o ki boti sanga nana mutu musute nana mtazo la te
Comme ça, on comprend que yo, bah ça là différemment. On comprend les positions là. Oh la soupa pambate. Po yo, nzambe ga mtale sako. Allez, ba bisous.